échangé au Mboka mubimba tozo ebate ezaya bato mayelo ya biso bagizengi boy boyaka awa boy bisaka biso ke biso to totombola bino bozwa bokonzi mesoki bozwi bokonzi ango botielaki biso ka ba whisky yango wana nazoloba mboka oyo botika bakizengi badirijango po bino bata mayele bokoki yango te botika bakizengi badirijango te ba papa ba mama ba ndeko bino nyonso bopunaka kotalaka magazine au parleur émission na bino pour le battu depuis 1960 balobi ba français mingi na mboka oyo dictionnaire et sili ba mona ba verbe même mboka etikali kaka kobonga te pasi pe pasi population oyo babengaka ke bazali bango ba petit peuple to pe bango bazali ba kizengi to bakomi lelo ko senga ke bakoko kozwa makambo po bato bamoni bato ba veste bamoni bato ba français basali eloko te pasi pe mawa lelo to solo makambo nini o ezali a l'ordre du jour to yeba ke communiqué de presse au gouvernement na biso e pesi ko talisa ke ezali ko accuser to pe porter plainte na les géants appel pour nanini ko loba ke bango bazali ko utiliser ba minerai o ezali ko uta na mboka ya biso Congo na mabele na biso d'une manière illégale to pe bazali ko somba et pa ya bato oyo bazali ko zongo d'une manière frauduleuse ezali ko sala ke bitumba ezali ko sila te pote ezali disolo ya kanyaka tango bato bazali na intérêt bazo sala business ba rolinga toujours ke bitumbe continuer pour na bango basala yango tina nini pour na ko ko meka un peu ko kitisa to pe ko décourager ba action wana gouvernement ya mboka na biso e porter plainte ke ozala moko ya basi je te rosola na mokolo ya lelo alors to suka pe wana te to continuer li susu ko tel sa ke 20 ans après Monisco to moni ke mboka na biso ba ndeko ba papa ba mama population mobimba to zaki ko zela yango pe ba sengaki to moni ba ndeko oyo ba soda ya mpiko ndeko to zaki komona bango to salaki constat na mboka na biso ke kimi zali ko kota te po peuple congolais a sengaki ke ye moko wa ko reprendre en charge pe ya ko kozwa makambo na ye na maboko wa ko kosilisa yango tina nini ba sengaki na ba ndeko oyo ba kende to moni ke ndenge kendaki ba négociation na ba négociation ba attente ba rendez-vous ba par ba comment ba échange nyonso wana esalaki ke pona ba ndeko ba kende ba sangana ki tulungulu alors là bomoni ke 20 ans après ba sili ko kangabisa ka pe koloba ke ya ko kende to komona ou bien to ko ko beta sou masolo ngo très très bien alors to ke sou ka pe wana te to continuer pona ko laksabino bisika wapi lelo ba inspecteur na ba contrôleur et longo na ba administratif nyonso o ba sala na inspection du travail inspection générale du travail ba tomboki pona nini ko tala ke na mikolozaki ko uta ki koleka président mboka pesaki ya ye mitindo et pa ya ministre ya finance Nicolas Kazadi longo na ndeko na topé travail comment collègue na ye de papa Aimé Boji pona bako kampé ko dékaisser pona ko futa bandeko oyo bazaki nouvellement recruté mais epesi pasi marambole kana Congo maloba ya président jusque là ezali respecté té bandeko bazali ko lela ba plus de 6 mois ya ya ba moins payé o bazozo ba mboka na ba mbongo na bango té misusu ba bengani bango na bandako misusu ba tikali boye kaka mitelengano basi na bango misusu ko kangama na bopito poete mbongo ya kobimezalite bango moko baebi lolenge nini ya se prendre en charge te ezalaki soi-disant pesa biso mbongo na biso dans soit to zumbongo soit ebe bakaka bozo mona nenge bakendaki liboso ya ba instance pona kokende ko belela ko reclamer o ya bango ba droit na bango to yebite qu'est-ce qui se passe actuellement na papa Nicolas Kazadi ba dossier na ba dossier ko lomuka kaka na kombo na ye ye kuna kolela ke asala ki erreur asali makambo ebele ya malamu ke oyo communication et salité mais tozo ko yebate makambo yango ya malamu ndando ko loba biso yango oyo to ndenge nini po ba inspecteur botela ba papa ya bana ba responsable bazali kolela pasi na pasi ozala ba moko ya basi je te remeka ko sola awa alors tu ressous qu'on a été pour un hôtel sapé de l'autre côté il y a culture tout le monde que
ba musicien congolais na biso ba ba il sait qui paye drapeau na biso na ngambo kuna côté à France bisika wapi na flamme award bisika ba récompense pe sa maka na ba musicien oyo ba sala ka ba tube to pe ba nzembo oyo cartonaka na selon ba ba, ba ba norme oyo singelaka récompense wana bisika wapi to monaki le jeune innocent baloume oyo azoma ki bipai wana to monaki pe de l'autre côté rebo oyo pe azalaki présente et puis sukama ki wana te to monaki pe na ndeko fali ipupa oyo pe azoma ki yekoto tia mataki na estrade bisika wapi ameka ki un peu ko benga o azaki nominé na moko ya ba musicien o bazalaki bisika wana alors tous les amours ya mama solo autre solo la na magazine na biso ya mokolo ya lelo alors bandeko boko prendre ki bambo ezali ko pesa passe on va encore revenir bandeko n'élément o yo ya ndeko DJ Momboshi tina sikoyo bandeko bele ba bengi biso balubi ke non ndeko mukendi site plus ali ko singa ba ko kampe ko libérer ndeko o yo pona nini azali ne un pauvre bien que ko kosala mabe mais au moins justice na biso ya mboka na biso ba ko kampe hotel azali pauvre po azali lo côté to pe moto et moi mikolo déjà salaki de façon que ba me kampe ba bende déjà matoi mais ye ko pona kaka soki danse ya ndeko moko mwasi ninga zali kobina na par rapport ma loba na ye juste na ndenge ya kodaki yango en pona en tant que œuvre na ye ye moko pa mekai ko samba tozo landango juste à tout à l'heure mais ndeko wana azali ko piriger na prison mais ba dossier ya ba montant ebele bato ko futa bato te na bamboka oyo bato yo ko détourner ba millions na bamboka oyo bato na bango bazaka na bango libanda bazaka les tout ça baza bien justice to remonter te ke ko interpeller bango e rokine nango attend tuité ninga balobara e rosala nango attend tuité bandeko pona nini makambo bona mboka na biso deux poids deux mesures pona nini est-ce que kaka ba kizengi nde fo bango ba kangamaka. Donc moto mayele moto atanga moto le français yeso ki a yibi babenga ngo détournement wana babenga ngo détournement a roloba o ya royoka royoka o ya royoka ta royoka te mais moto lingala wana nde mukangami wana nde muyibi wana nde fois kende kanyama kasese wana nde fois beta mafimbo wana nde fo dans mon kilimbe ye ba ba réduire ye à zéro pona nini boye bandeko tozali ko encourager nini. Vous allez quoi encourager nini. Alors, on va prendre d'abord cet élément et puis te rejoindre tout juste après pour nous continuer. Ben, il faut que mon collègue. Bon, voilà, ça, il y a une pour tracer chemin à Zen. Il y a une et cette inspiration, il y a une bande pour faire ça pour l'inspiration. Vous avez une bande. Mwana na ngai alinga ko chocolaté soki afa a chocolat alinga ngana pesa mbongo so wana mwana na ngai atabu boke le ba ye mo na masai afa chocolat alinga ngana pesa mbongo makunza makana o chocolat. Le ministère public dit avoir poursuivi les prévenus non pas pour injure publique, diffamation ou imputation dommageable, mais plutôt pour outrage public aux bonnes mœurs. Monsieur le président, est-ce que la partie prévenue a le droit de parler? Cathy! Quelle Cathy? Cathy rouge! Mais c'est de l'immoralité, monsieur le président. Les maires sont blessés. Il faut dire que la condamnation de DJ Momboshi à 12 mois de servitude pénale principale pour les insanités chantées dans sa chanson Mbongo doit servir de leçon aux autres musiciens congolais de véhiculer à la société que des messages éducatifs. Mboka mubimba tozo ebate ezaya bato mayelo ya biso bagizengi boy oyaka awa boy bisaka biso ke biso to tombola bino bozwa bokonzi mais soki bozwi bokonzi yango botiela ki biso ka ba whisky yango wana nazoloba mboka oyo botika bakizengi badirijango po bino bato mayele bokoki yango te ndeko tozali de retour la Nathalie Sibino ndeko wana yangona tozali ko senga population ya mboka na biso Congo de même là to moni ndeko pona nzembo balobi ke nzembo ezali éducatif te to pezali ko bebisa ba mers ndeko a ekopé balobi ke asala soki
quelques mois, 12 mois, nakati ya prison. Boyoki na ndeko nengi ko samba bandeko na ngai. Ça fait très mal mboka oyo ya pasi boye Congo. Bandeko na ngai. Ba papa boza komona pe belé, bomoni pe ne bakende bo bazo kende pona nini président de la République apesi liloba. Alobi. Ba papa oyo ba mama oyo boza komona ba futamité, bazo futamate. Te rebelle la queue. Oh, ben inspecteur, il y a travail. Bazala ra corrompu. Boni boni batu bazala corrompu tant que bazali ko futa mama la mute bande ko nangai. E banani bazali ko sala yango batu ya mayele. Batu batanga ba université na mboko yo. Batanga na ba États-Unis, batanga na ba France tout ça. Batuana. Ba papa ba mama bazala ko lela. Mais jusque là to moni justice ko interpellé ndeko Nicolas Kazadité IGF peut to mona silence radio mais bota la bande ko ba pauvre bangonde na makala miyibi na changu ayibi chombo ayibi kabelo to pa koyiba nini prison kanya makasese. Pour na nini boye deux poids deux mesures boye pour na nini population zali ko tuna na bakonzi pour na nini boye bandeko ça fait très mal na mboka oyo marambo za ko salema mutu ayibi téléphone na makala mutu ayemi nzembo le jeune o bandeko tusika toza ko mona procès ne même médiatisé na prison. Mais bato baza ko de bazo bengango eza de muyibi bato baza ko yiba ba million bato baza ko kembisa population bango normal bango normal bango baza bien que le l'image tozali ko pesa na mboka tozali ko encourager nini c'est pour cela tozali ko mona na mboka oyo Congo mutu nyoso nyako manaye politicien pour nini yibi ke kuna na ke ko yiba. Na ke ko zwa tant d'abord bosu ko mona ka comportement soki moto ka ba nomé na poste village na yemo bimbeye famille mobimba ba na lupango ba sopi ba poudre na mutu ba yibi ke ba moni ke tout na biso ya koyiba e koki e sengo feti ba to ba to sepila tout na biso ya koyiba e koki là c'est na mboka na biso Congo bande ko ngai. Ça fait très mal. To lamuki boye to lali to lamuki plainte. Plainte ya mboka na biso Congo et porté les géants ndenge ba benga que les géants appellent. O ezan na ba trillion ya budget et donc l'équipe mboka ebelé na ba budget. Bazo benga les géants c'est d'ailleurs que ça entreprise moko ya munene. O na simanango ba multinationaux bazali ebele mboka na biso Congo et porter bango plainte pona ba mama ba papa bazali ko landa biso ba oyo ba mama ya makala ba mama ya bipupula boko ko peut comprendre makamu ya mboka po au parleur émission oyo et ça ya petit peuple et ça ko kota partout po bo comprendre makamu ya mboka bo comprendre ngolo lo lengi na bino. Plainte en ouzali nini. Bosa ko mona ba gisement oyo. Tepe bosa ko mona ba tu nenge ba na ba bisika y exploitation ba minere sali ba nambo ka nabiso. Bo mona ba exploitant bango bazali ba pauvre nde bo mona bango juste tout ça. Or ezali na réseau mobimba. Oyo ba kenda ke pa ya batu wana. Bisika ba bitumbe zali tango ba bitumbe zali ba peuple ba kimi. Bande comme sous ba koti na bango kuna bango ba trouver esengo tango batu baza ko kufa o bazali ko benga l'argent du sang bande comme sous o baskoz bazoko na bamboko mikimi ki baza ko kosa bango misusu pe kaka biso moko ba congolais bande ko nangai bana ya ndaku na mo bamboko mikimi baza ko kosa bango bango ba ko extraire o ezali kitana biso
richesse na biso baza kozo yango ba kozo yango bazu bambongo ya mikelekete ba pesi na ba auto baza ba commanditaire bato baza ba commanditaire bango pe ba luki façon ni ba kokanga yango na ba sac ba kocha yango ba zuzuzuzuzu bango pe baza na bato na bango ya kotekela selon ba information oyo mboka na biso zali ko détenir ba trouver que bato wana ba somba yango ba obe bato bazali ko extraire yango biso tanto zali ko lela ke bitumba bitumba po eza na bato moko bo bango bazali ko profita ka tango bato ba kimi bango ba komi kozwa ba matière première na mboka na biso ba kozwa yango bango bazana ba usine te ndepe bozo ko mona bande ko wana elongi na bango te elonge usine te mboka na biso tuta na usine moko te ya telephone iko kende na ba commissionnaire pe ba oyo ba koluka ba entreprise ba géant netika ya entreprise oyo Apple oyo ezali entreprise oyo esalaka ba ordinateur oyo tosopelaka nango ya ba qualité kitoko wana iPhone oyo eza kobomisa ba jeune fille balingi 15,000 francs te balingi kaka ba $100 et ainsi de suite oyo iPhone eza kobomisa oyo eza kobomisa ba jeune fille oyo esali ke to ya kindumbe mata na mboka oyo selon communiqué oyo botala bazali kotelisa ke ezali kouta na ba réseau oyo et puis ya kana kati ya mboka na biso d'une manière illégale yango ndezo sala ba téléphone oyo biso zali kolula gouvernement na biso moni ke pona bongo bango bakeyi koporter plainte likanisi oyo bande ko tomona na ba message obotinde na biso bomoni yango ndenge nini est-ce que koporter plainte suffit pona mboka na biso pona to pona dossier oyo bande ko nangai moto oyo to pe batu oyo po quelque part ba ko kipe ko wangana ndenge nini to ko kiko sala plainte de geste ezali porter oui et ningi sami mais est-ce que population ezali ko tuna est-ce que ekwa aboutir to pe batu msuba ko kipe ko fina pe bango ba kanyaka mbongo tellement biso déjà ba congolais mingi ebele mentalité c'est déjà ya ko beba pona e foute mais les ali mabe est-ce que ba congolais ba po bazali mis batu o bazali ba porteur o ba ozala liboso population ezali ko tuna question bako liya bako zwa kanyaka te po bazali ko faire face na batu oyo bazali na mbongo ebele dossier oyo est-ce que kolala te ou bien zali juste distraction ou bien pona ko juste ko ningisa kaka peuple congolais to ndenge nini ezali ba question déjà ya ba papa ba mama oyo bazali kotala biso bande ko nangai tolali tolamuki ba porter les gens appellent plainte wane ezali ba motu ya kotuna population ezali kobanza boye bandeko oyo bino bozali badirigeant ba autorité biso ba oyo bakizengi biso ezali kobanza boye po wana eza bato mayele biso ba oyo bakizengi tozali kobanza boye to réfléchir moke pour ke nakanga parenthèse onoki soki na mboka oyo pena to badeklare que téléphone oyo marque iPhone était kamara lisusu te na mboka na biso ba ordinateur wana était kamara lisusu te que parce que ezali preuve ezali ko la toza ko lela bandeko na biso bazali ko kufa toza ko salela biloko oyo ezali ko wuta na bisika wana loko la plainte ya gouvernement mboka na biso tel ici que yango nde exploitation to pe ba entreprise loko la bango lokola bazali kosomba ba matière première wana ezali ko inciter ko encourager bato oyo bazali kolinga ke bitumbe ezalaka na mboka na biso po ete ba extraire biloko wana alors une manière ya kodécourager bango mwana kobanza ke tosuka kaka na plante te topesa pena gouvernement na biso soki vraiment boyokaka population po tant ou déjà bolobi boy c'est dire que tant que zo mona ba téléphone on ezo pesa biso passe to banda bongo ko banda na ba konti na biso to mona bango na ba réaction wana
mais européen ça passe ceux qui va continuer sur basali conseil là bas iPhone toi peut basali conseil là bas ordinateur wana écopé ça passe mingi et rosala deux poids deux mesures tous basali la poste à tout monde a dossier oyo et comme tina suka voilà là ezali ba dossier oyo et tungisi biso makasi de l'autre temps peuple boko kozala pas informé que Jean-Pierre Mbemba ozali ko lanela ko chapoter makambo ta li sécurité ya mboka kuna kutu na Ituri kuna na est bisika wa pezwami azali ko lela to pe ayoki pasi komona ke humanisme ezali susute na batu o na maloba na emoko azali ko loba ke bozwa batu lokola banzindite lokola biloko pamba te bazali batu ya nzambe bazali na valeur vie ya moto ezali na motu ya makasi esengeli to honoré esengeli to tika koluka biso moko ba kongomani to zala na conscience to lamuka pote to linga mboka na biso to sepelate tango ba misu bazali kokufa c'est-à-dire que conscience peuple congolais tous ali ko belela bino boko kampé ko lamuka to ko kato to za la conscientiser biso nyonso bande ko to prendre ba information nyonso tous ali ko pesa bino au sérieux papa mama bisika nyonso zo mi kengela de ko donc to za la na quartier to za la ekenge po ba dongolo misu déjà ba koti partout ba to bazali na bolingo lisusu ya batote po na nini mboka na bizali na nkita mingi si na nini baza kolinga bisute de l'autre côté on va prendre ba extrait yo poto ke na côté ya culture to bana déjà ko chité ya arrivé ya quelques artistes bisika wapi na Flame Award ozali récompense oyo ba pesaka na ba artistes mingi mingi ba français ba oyo basala ki ba loyembo oyo ekartonaki ba pesa bango ba trophée une manière ya ko fortifier bango ya ko encourager bango ba ko toujours ko sala musala malamu et ba oyo bato ya longonya ba grand star nde bazala ka wana. Alors on va prendre un peu cet extrait na publicité na post publicité ko suivre et puis to zonga déjà pour na royeba nengeni déjà ya ko kabona na bino. Voilà, on va suivre cet élément et puis te rejoindre tout juste après. Des prix mikolo baloba ezali nzaka ve po likolo ya kolia biloko ya mabe mikolo na mikolo tala ndenge tozali kokufa kufa mingi tala ndenge ba problem kilikili na kati ya nzoto na biso ti na nini lelo tozongeli bokoko na biso to lolenge ya kosalela d'une manière naturelle na ba plante na biso po tolia bio to kitoko to koma deja kolela na ba maladi lokola hémorroïde prostate faiblesse pe éjaculation précoce oyo ezo pesa pasi na ba mabota mingi na yango sa majesté zenko si da oyo aza koyebisa na bande konyoso oyo bachaka tembe na bokoko na biso ba koka komeka yango pona kobeta dada ba maladi neti oyo prostate appareil oyo ba papa sala kalisusu te tope be ejaculation précoce mingi mingi pe ba manque de chance makambu kosimba te onga mari de nuit pe na femme de nuit oyo ezali kotungisa bande ko mingi boye bake ba problème wana nyoso ezo kana
solution soki kaka ozwi biloko ya solo solo nde okomona kimia ekoti papa mama nde komo sitonde ko mobali pona kokota plus en contact tala ba numero o esa affiché wa pe benga mbala moko topé le cas na victoire numéro 2 na immeuble la joie na premier niveau na zongeli na ngabokoko na koleli susu mabete na kopé sa valeur na banzete na biso moko yaboy on parler le lobby kitoko mboka mubimba tozo ebate eza ya bato mayelo ya biso bakizengi boy boyaka awa boye bisaka biso ke biso to totombola bino bozwa bokonzi me soki bozwi bokonzi yango botielaki biso kaka ba whisky yango wana nazoloba mboka oyo botika bakizengi badirije yango mpo bino bato mayele bokoki yango te botika bakizengi badi tolinga mboka na biso Congo bandeko na ngai peuple nde mokonzi peuple nde mokonzi mezali ko sala pasi peuple ezali ko souffrir peuple ezali ko souffrir mikolo na mikolo bazali ko benga biso au parleur bisika wapi biso nyonso bino nyonso tosanganaka mboka oyo est-ce que ba autorité boyoka peuple na bosenga na bango que demande le peuple atromona makambo peuple bazali kozela bafutama ba fonctionner ba papa ba mama bazali ko souffrir bazali na ba charge belé ba transport komata bandaku komata biloko kolia komata mais bato bazali ko futa mate mais toyo ko ke ba million bimi ba ki ko futa un individu ba ki ko futa un individu ba million na mode d'urgence ya ye ça urgent mais ba mbongo ya ba papa na biso tant mususu kutu donc ba mbongo moko oyo kutu ko mata ata $1000 te mususu ta busata $500 te mususu pa ta 200 te ata 300 te mais bango ne sala mode d'urgence te ba o baza ba peuple ba o kutu baza bato bazo sala bango nde baza ko ba votera kutu bato ngo po bazala mais bango bazali ko souffrir soki bango basali mbeba makala o ya ko yiba ba million wana ya za bien ba jeep bana ne ko somba ba jet privé donc bango ko tambola ko voyager mokili mba bango nde bazali bien yango wana peuple ezali kosenga ba autorité peuple ezali kosenga botika nanu bakizengi pe bango mo ba diriger bazwa makambo na bango a main botika pe bakizengi bango pe bazwa makambo na bango a main voilà bandeko c'était un peu tout pour aujourd'hui bolanda ki biso ne bandeliti na suka bozo tala biso na Ituri bozo tala biso na Lubumbashi bozo tala biso na Congo central bandeko bazo tala biso na Bandundu vous êtes à la biso na Mbujimayi vous êtes à la biso na Tente Awa na chaîne partenaire na biso et puis na haut-parleur TV na YouTube merci na bino et puis na Facebook et na ba réseaux sociaux msu bisika wapi na ba plateforme nyonso bisika toza relayé botika ete que ko bangé sala na kati na biso té mabelé ya bakoko na biso ata basali ndenge nini yeko sale lo kote ngana bino to silani pe to kutani lobby toujours na même heure na 19h juste to zawana na ba télévision na bino awa na Kinshasa to pe na ba province et puis na YouTube na biso na plateforme na biso ya haut-parleur télévision pour na bande ko baza mikili ya mikili mobimba alors to kutani lobby et au même rendez-vous nenga kezalaka bye bye Kinshasa ngoya ngoyo kili échange ngoyo ngoyo Mon kili échange.